Roger, Kota, Boya, Boya Belé, venez nommer. Tous abonnés Bisogno Sona, Pedro, Production Grâce, TV, Yamubimbadi, Yonani, Yonani, Osanga Kolanda, Pedro, Production Grâce TV. Nzela Moulaï, mission yo Sezana Kati. Et c'est que dans le théâtre té. Mokoto, Makambo Belé. Massif Mathieu, 2 abonnés, ni Timana s'abonner. Il peut s'abonner, s'abonner, il peut s'abonner, Bisogno se s'abonner. Et ça mon passe pour nous s'abonner. On me dit quand des écrans, on dit comme s'abonner au 2 qui gagne. Tu vois les autres 2 qui gagnent, on m'a qu'à épimer nous. Ma vie 2 s'abonner. Pedro, Production Grâce TV. Babi ko bomu na bagage ya kitoko bomu na bemission bomu na nyonso bino boduka. Omu bacteria bactéries o boduka ka o bomu na ba on soutenir ba o bomu na ba. Bise na soto bomu na ka. Babi awa i. Je t'abonner à Tim Tayo. Bise ni te t'abonner. Makambo Belé na Pedro Production Grâce TV. Nabungi. Bote na bino ba nyonso bo mesana ko lande émission na biso ya bino sans audience. Kaka ndenge na mesana ko loba émission ekota kala banda ko na bino sans ebeta porte nango. Balobelo ko ezoko tala banda ko na bino sans ebeta porte nango. C'est que zelo kwa kitoko wapi. Abonnez-vous sur notre chaîne Pedro Production Grâce TV balobi chaîne ko combattre ba chaîne nyonso. Ya YouTube nga mwasi lingala na confirmer yango yoko boya yango yonani bambote belé pa mo boss. Papa Pedro Kangila Motema, ya mama Tetengolu, pourquoi pas la personne Bambote Nangebele, pas Maître Moïse, États-Unis, Bambote Nangebele, pas ya potre Jedoka Imbela Massa sur numéro 6, pas qui c'est la cahier, qui tala talankolo, Bambote Bele, pas ya Faïda Tumba, Bambote Nebele, Balobi, moi c'est un mouindo wapi, Balobi, moi c'est qui toko bongo, pas sûr, Bambote Bele, pas ingénieur poisson. Ingénieur poisson, Bambote Nebele, pourquoi pas la personne Bambote Bele, pas Patrick Chica, Nara, Bambote na yo e belé balobi lelo maman Sim Blanche actualité lelo eza tozo beta makambo to koyoka kaka oye tamboli penda tina ba internet makambo ya star na biso na kombo ya Aïda actualité na biso yango wana oyo to ko betaka awa na plateau na biso tozo yeba te ba star na biso bezo bokomi ko luka en tout cas to lembi bino na matanga mama shaka boluka base pas shaka kongo mikolo yo shaka kongo lisusu balobi mon vie ozana beza ko sakana te balobi yone mutoliaka mbonga batu bakufaka nga Sim Blanche la Barbie de la prince moi silingala na ko beta kali solo wana kalate na ko sala émission to mekana ko lobela ma solo wana mingi tozana na ma solo ya beso ezo tambola pona Aïda toyoka ki balobi nini ke Aïda osala ki gagi na yo pe lisusu beaucoup ko sala te ke boluka ba besi bino na bino vraiment moninga kuta azwaki na ye mama tumba aluki besi na ye suko yo folo luka no ta mutu ata Cardozo ozo ata Cardozo azala ne mukie aye na théâtre azaki na taille na bien aye na théâtre Cardozo ko munene ata bino moko penza na lobaki to komeka no ko beta ma solo ya ba fille ya théâtre bo utanda kuna bino bien mais loko ele ke la biso tongo boko ta na théâtre o mona ko zeno mukie munene ozalaki mwindo ko mitoko tikala ta mwindo loko afaida tumbadi agarda teinture na ye tozo yeba te bédication on a banda kuna bino ezalaka ya bien soki pe théâtre mutebe bisaka bino tozo yeba te bino moko boloba nike bodika masse tala bana classe nde bakoma olanda bino batala bino ba TV makambo eko suka wa te tokolanda bino tina suka Aïda ozoluka bezi vraiment ta yo moko pa mukonza mboka yaya wani bino pena boluka kasho wani ozoluka basa okota prison oyo kobima na yo te nga jour na yo kaki makambo wana keno Aïda sali gaki na modero
afingi modero ebisi modero ngai te Aïda mtalobaki yango nga prison te wana Aïda afingi modero alobi ne tamutu lokola tamutu na mapunzi lokola ya Fati Beton nga na moni te na yoki ebibi pe na monoko na nga te donc ngai na kopie na nga kaka po ewuti na monoko Aïda soki mpe eza vrai to faux toyebi te toyebi na biso te sango etamboli balobi gagi wana etamboli na bainternet etamboli na banet balobi ofingi président les jours makambo wana etamboli na mekele kobenga star na biso Aïda nga na bengaka yo star na biso lelo azopesa makambo moto akoya sa mokili na ye nakoboya ko nakondimaka yo mwanza oketambola ndenge wana nabengi yo nga bio star Aïda munene na mboko oyo oza fallait otunele biso bagage na solo na yo mais nga bato azoyebisa ngo za na prison na solo oyebisi nga non na voyage mais na matoya bato bayebisi nga bakangi yo osali prison bado osali prison za na boloko mais nga na solo koma moto aza na boloko akosola na moto toyebi te kaka nde na biso bino na émission oyo ya sans audience bokomona Aïda fara to kopetaka ne basolo toyeba Aïda nga za libanda to aza na prison ingénieur poisson to sola na Aïda suye et la saka Aïda zani na ndako tozolinga toyeba makambo ngo eza ya solo to eza ya lukuta mais soki eza ya solo to ya lukuta tina ba niveau mikonza mboka ba autorité mboko oyo deti biso ba simple chose soko kanginga oke na la prison na kufi kunani na kufi na ngai ba ya totala ke place ni to ko luka base na biso totala ngonano totala ka bisika ni to ko ikotia makolo totala ka bisika ni to ko ikotia makolo lelo ko ganga nini ko nga na batama quelque part eza na mutu moko te oya batama ka quelque part o atamokila molile rezo ete ka panzambe ato batami wapi soko tambusi bakomba ba autorité ya mboko na nenga mabe ba oswa yo mibeko ekanga yo mwasi lingala basanga na baya Aïda nazo peso toli vraiment soki eloko wana eza ndenge wana en tout cas gagi wana eleka lisute eleka te esa bien te soki tokofinga tofinga na biso loba nango misisa moko alobi tofinga na biso me na basala nzambe te soki tokofinga na ndenge tomesana bomeka kolakisa na bilamba ndenge bozalaka te ngai nazalaka babelo 60 tokoma comprendre bino bosuka te na makambo na bino wana te ndenge botandaka basapato na bino bozolakisa bato nde bozwaka bakabelo na bino bozolakisa yango bato bozwa yango mpe na nzela malamu tolobaki tokolanda réseau na bino wana nga moko nakokoma Zakari baba bazo tokofiakula bino fimbu ekolanda bino bato ya théâtre tokofiakula bino fimbu nayebisaki papa na biso Zakari pesanga fimbu na fiakula bango Aïda mekana kodose nayebi ko ozo répondre te silence na yo ezosala bien mais luka o répondre pe to yeba makambo ngesa lukuta to ya solo pardon bino bato kotikali tangu tosalaka masano na biso to yeba ka bisika ni tokota makolo na bisika ni tokota makolo te donc na koloba nga awa kinga kati mutebe bisabino na lobby ngana donc na kolobo na lobby faida lingo banga te munoko kam te loba nango babeza nango ngai te bon siko to koloba nini po bata théâtre bo samba kambo bo banga lisute bo banga ebike mutu asaka likambo a banga te se ka se ne place moko bomba mela Aïda yo osala base na nzota mokonza mboka yo nano kotelemela mibeko ya mboka ekolanda yo me nayebi ke yo loba eno yango te nakobongisaka nakobebisaka nayebi ke yo loba eno yango te tozala nanu bato tozala vraiment bato totikala na masano ya théâtre papa Petro kangila motema ya mama Tete Ngolu mopose papa Petro kangila balobi soki simple cha mangana ni boye na plateau merci à mon père papa Petro kangila motema ya mama Tete Ngolu na France to
tomeka nano toluka nanu toyebaka nini oyo tozosala toyebaka nini oyo tozosala to nini oyo tozoloba oh nga utulaka se bakanga pena vie modero lobi namonaki yo vie na ngai vie na ngai lobi namona kolaka pela vie na ngai kati respect mon vie lobi namonaki kolaka pela na peso mpe mbote esalaki bien nasepelaka botambola nde yo moko bawana kuna batambolaka aza na mwasi na ndako mwa mpe na libanda aza na likangu me yo namonaki yo moko a suivre tokobetaka masolo ya Aïda na basango ezotambola à propos ya makambo abimisaki na munoko ndenge babade ko jouer na modero ayebisi modero ta mutu munene ta mabundi toyebi te pe soki nzembo ebimika mikolo ko mikaka beta mutu munene bozo finga nani balobi pe kala mingi te biloko ezokita mokonza mboka fati beto bakiselaka mozalisi na bango babi kala mingi te biloko ezokita wana maloba ya mokonzi siko mutu openda zotambusa Kongo na kimia boye yoso lingo tie musala vraiment banda mokile banda président nino yoka ye akanga ba miyibio bafandi na politique batata mikolo balingo otika te président nino asala ngo me fati beto mozalisi na bango asali yango siko yibino bolinga botata soki ndenge ni bokeba mibeko kokanga bino bato bozotambusa sango wana soki eza ndenge wana Aïda zonga mutu tofinga na biso na autorité te keba soki eza ndenge wana tomeka penza kotika bino mo boyebi atoete msusu toza nango toza na mawa ya kolela ndeko na biso oyo awuti kotika biso oyo awuti kotika biso toza na mawa ntango babiloko boye ezokota ezosala vraiment eza kitoko te tolela diana na kimia mo ba nungu wana penza toluka esila toluka pende esila po esala bien makasi na yebi ke bozalaki ebele mpona kolanda émission na biso sans audience émission ekotaka na bandako na bino sans ebeta porte na yango balobi eloko ezokota na bandako na bino sans ebeta porte na yango c'est que c'est eloko ya kitoko wap abonnez-vous massivement sur notre chaîne votre chaîne Pedro Production Grâce TV chaîne eko combattre ba chaîne sur YouTube nga mwasi lingana na confirmer yango na miyebi le pourquoi na benga ka mwasi lingana na tikela bino ba français bodondo na yango est-ce que nana yebi langi o nzamba osambisa biso ngana yo mutu moko ta yebi yango tika ngana mangana na ngana lingala na ngai bambote bele pa ya papa na nga Pedro Kangila motema ya mama tetenga lu pourquoi pas na pesa bambote nga bele pa porte je doka mbela masasu numéro 6 bambote bele balobi pa mutu apesi nga fimbu nazo fiakula batu na internet papa na biso Zakaria yo angoyo bambote bele pa ingénieur poisson obalo atonda pourquoi pas na pesa bambote bele pa Faïda Tumba bambote bele pa Patrick Chika na rond-point Ngaba quant à moi la Barbie de la princesse à nous revoir à la prochaine numéro bye.